Nous te bénissons, notre Père, le Dieu de paix, le Dieu d'amour. C'est lui qui nous aime et qui nous garde. C'est lui qui nous protège. C'est lui qui a combattu pour nous et nous a donné la victoire. Nous sommes victorieux. Nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ qui nous a aimés. Nous sommes victorieux par Jésus-Christ qui nous a sauvés par son sang. Seigneur Zolokumu, Yahweh Kumbama, Yahweh Sanjolama, Zambena Boule, Zambena Bomo, Ozali Nsambi, Ozalaki Ozali Pe Okozala, Kumbama Bika Morangai, Kumbama Elika Bassante. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Topesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Tokorumela te tokotelema mpona kotanga makomi. Tokobanda na Marc chapitre 16 verset 9. Bible lobi. Jésus étant ressuscité le matin du premier jour de la semaine, apparut d'abord à Marie de Magdala, de laquelle il avait chassé 7 démons. Et elle alla emporter la nouvelle à ceux qui avaient été avec lui. Et qui s'affligeaient et pleuraient. Quand ils eurent entendu dire qu'il vivait, qu'ils l'avaient vu, ils ne le crurent point. Alléluia. Et nous lisons Genèse, chapitre 1er. Verset 9. Dieu dit que les eaux qui sont dessous du ciel se rassemblent en un seul lieu. Cela fut ainsi. Et que le sec paraisse. Dieu appela le secteur et la main des eaux mer. Dieu vit que cela était bon. Puis Dieu dit que la terre produise des verdures, de l'herbe portant de la sémence, des arbres, fruitiers donnant du fruit selon leur espèce, et ayant en eux la semence de la terre. Cela fut ainsi. Ce fut le 3e jour. Nzamba pambo aliloba na ye na poko na lelo. Tovai na kombo na Yesu Kristo. Molinga mikati na nkolo tozali kolobela recréation to bokeli ya mbala mibale. Bokeli ya mbala mibale totalisi ete ya solo Nzambe akelaki mokili likolo mpe na se, akelaki lola mpe ayokela mabele. Mabele ebotaki eloko te, mpe na bitumbu esalamaki na lola, mabele ebebaki mpe ekitaki na se na mai. Mai likolo yango ezalaki molili, bongo Nzambe abandi kokela. Ava banda kokela esengelaki abelela pole, esengelaki abimisa pole mpo banda kokela kati na pole. Mpe pole oyo Nzambe abimisaki totalisaki ete ezalaki pole oyo eutaki na moi to sanza te, paske moi sanza ekelamaki nanu te. Eutaki mpe na bougie to mpe nini te, paske yango nyonso ezalaki te. Mais lumière wana tolingi koyeba nature nango ezalaki nini, tomoni ete nature nango lolenge nango ezalaki ebonzambe. Alléluia. Et tomoni ete Yesu Kristo ntango aye abengi yango lumière de la vie.
Abili aza lumière de la vie, c'est que ekelamo ya liboso to ekeloko ya nzambe akelaki ya liboso ezalaki lumière, et lumière ezalaki nzambe. Alléluia. Moninga mikasi na nkolo toye komona mokolo ya mibale nzambe akaboli likolo na se, abengi likolo parce que likolo wana ekeseni na lola. Alléluia. To mpe kokeseni na bokonzi na nzambe oyo asalaki liboso. Bible elobi likolo ezali mpe kotalisa kaka nzambe, likolo ezali kotalisa par opposition na mabele, eza kotalisa ete eza na bato oyo bauti na mabele mpe eza na bato bauti likolo. Mais oyo auti likolo eza Yesu Kristo, mpe azali koluka kozwa biso touti na mabele tokende na ye likolo. Alléluia. Tokomona mokolo ya misato nzambe akaboli bamai, abimisi mabele kati na mai, tobengi yango lisekwa. Mabele oyo ekufaki oyo ekitaki na se na mai, nzambe azwi makoki ya kobimisa yango na mai, kosekwisa yango. Mpe ntango nzambe asekwisi yango mokolo misato, apesi mitindo na mabele ebota. Nde tozongisi makotala ete mabele ya liboso ebimaki ebotaki te, sukasuka nango ebebisamaki, ekufaki. Toloba lolenge wana. Alléluia. Nde totalisi ete mwana nzambe nyonso asengeli abota mbuma. Soki oboti mbuma te eza pasi, okosepela te na bomoi na mokristo, okosepela te. Ndeko na ngai, mbuma ya liboso tobotaka eza a partir ya liloba oyo toza koyoka, toza kotia na misala, mpe eza komemela biso esengo. Or eloko ya liboso toyambi liloba na nzambe, liloba na nzambe esengeli te se biso losambo ndenge nini kosambela, parce que kosambela d'abord mpo na tia na biso moko eza devoir, mpe kosambela mpo na bamosusu mpe mpo na makambo mosusu epesami esengameli biso mpe lokola. Alléluia. Et déjà eza service, soki oza kosala yango, oza kosambela mpo na baninga, oza kosambola mpo na église, eza déjà service ozosala e esengeli nzambe afuta yo. Mais soki mpo oza kosambela mpo na yo moko, ezali déjà eloko ya motuya oyo eza kotalisa ya solo ke oyambi nzambe kati na yo. Ebomoi na yo ekozala médiocre te parce que ozosambela. Bomoi na yo ezala médiocre te. Mais soki olingi ovivre bomoi ya pasi, ya koyimayima, ya kotalaka bamosusu, ya kolulaka bamosusu, ya kobanza makambo oyo ekoki kokomela yo te, ezali soki oza na vie ya prière te. Soki oza na vie ya prière te, rien ne marchera dans ta vie. Alléluia. Molingami nakosa yo te, vie oyo tondimi ya bokristo, mpo ozala fort, mpo ozala victorieux, ozala vainqueur, omona loboko na nzambe, obika bamiracle, osenga nzambe mpo ozwa, esengi ozala na vie ya prière. So vie ya prière eza te, okozala na vie moko ya pasi, okozala na vie ya nkokoso, omona ondire nzambe aza te, omona ondire nzambe asalaka te. Ata soki ochange église, na place okokende, soki oza na vie ya prière te, ça va continuer. Nde omoni bato mosusu atamboli baeglise ebele, atamboli baeglise ebele, partout atamboli oyo ayebi malamu, eza kaka baerreur ya bafrère, ya basœur, ya bapasteur, ya banini. Mais liloba na nzambe kati na ye ezosala mosala te. Vie ya bokristo, vie ya chrétien, vie chrétienne to vie ya kristo kati na ye ezomonana te. Or Bible elobi totambola na komekola ka kristo. Kristo ye moko oyo aza lokola exemple na biso. Bible elobi chaque jour il priait. Et je peux même dire que Yesu Kristo azali kolala te, parce que Bible ezoloba
na pokwa nyonso bandeko okende na ngomba kosambela. Mpe ntango kotangi su na to na marke ezoloba ntongo nyonso bandeko outa na ngomba kosambela. C'est-à-dire chaque jour azalaki na ngomba. Mpo moto akei na ngomba na pokwa epi balobi na ntongo autaki na ngomba auti kosambela. Na ntongo molili ezalaki nano. Alléluia. C'est que Jésus-Christ ayaki kolakisa biso vie ya bolembu te. Soki tobi tolandela vie ya Yesu mpo makambo tozosala eza makambo Yesu asalaki. Esengeli totambola na makolo na ye. Soki totali vie ya Yesu ezalaki vie ya prière sur prière. C'est pourquoi aza koprospérer. C'est pourquoi aza kosala miracle. Mes frères et sœurs, yo mituna. Par jour, bon de la combien de fois? Quand il y a une église, on a 2 heures du temps. Yo suis en retard. Quand il y a une église, on a ressemble la même à 30 minutes. Yo suis en mongongote. Mais si en église, peut-être que ça moi ming to semble yo mongongo le zo kanate. Nanda mongongo le yo kanande. Alléluia. Batu nyonso eza bao bazosalela satana mpo amona ke aza koprogresse. Il faut, je dis bien il faut atosa baprincipe oyo bapesi ye. Soki atosi baprincipe te akoki mpo okufa. Akokufa bakoboma ye. Epa satana soki tosi baprincipe te bakoboma yo. Epa satana soki mutala mwingi na ntango bayebisi ye kende omela mai ya wese atongotongo asake omela. Na midi ake omela. Na poko ake komela. Allez, oyo asengaki oyo bapesi ye. So abiboma mama na yo abomi mama na ye. Boma tata na yo abomi tata na ye. Boma bandeko na abomi bango. Boma bana na yo abomi. Boma mwasi na yo abomi. Po aza oyo azoluka. Ata soki akolia ngona mutu te. Lokwa ye alingi kaka bamona ye ke ye. Baza ebele na Kinshasa. Baza na mbongo ebele. Baza na bandako te. Baza na mwasi te. Foyer eza te. Bamosusu bavandaka na bahotel. Zofuta mbongo ebele mikolo nyonso na bahotel ya minene. Esengo nini wana? Oh, Nzambe alobi bonheur na grâce na eza mpona biso mikolo nyonso. Esengeli kaka tozala na vie ya prière. Soza na vie ya prière tokokima na moseleke, tokokima mpese. Alors que Yesu Christ a dit, je vous ai donné le pouvoir. Na pesi bino bokonzi bino kotambola likolo na nyoka nkoto nguya nyonso ya molili mpe lomwa mabe esamela yo te. Mais soza na vie ya prière te ata mpese kokima. Même ndako na yo moko okoka somo ya kokota na chambre na yo moko. Okoka somo ya kokota yango. Baboma mwinda to okoka somo. Parce que oza na vie ya prière te. Ozotosa ta principe moko te. Ozotosa ta principe moko te. Omoi na mokili oyo mutu soki alingi azala biloko nyonso bafere olingi ozala biloko na yo ezala esengeli ofuta impôt. Alléluia. Esengeli ofuta impôt. Soki ozofuta impôt bato ya leta bakoya mikolo nyonso bazozwa baimpôt na bango soki chaque fin du mois soki ndenge nini soki eza baimpôt mosusu bafutaka ya ane mosusu ezali ya basoki ya bamois ya mois ainsi de suite. Bamosusu batekaka babiloko mosusu neti ya mike oyo bazala régime ya bapatante bafutisa bango tike chaque jour. Impôt eza obligatoire. Soki ozofuta impôt toza na magasin munene oza na entreprise munene ofuta na impôt te bakoki kotika wata ndenge wana mikolo nyonso ozosala ozosepela. Mais le jour oyo bakoya bakalkile uta obanda mosala na yo na bane nini oyo osali ofutaka impôt te.
tant basali calcul ozo risquer calcul wana esala mbongo nyonso oza nango ozokanisa eza ya yo so basali calcul ya baimpôt sikoyo kofuta balongoli nyonso tu risque babotola yo bavoir na yo nyonso na banque mpe bakanga magasin to entreprise na yo bakangi yango basele yango parce que tu n'as pas payé l'impôt. L'impôt est obligatoire mpe eza ya mutu nyonso soki okimi na RDC mpo ofuta impôt te oke na Congo Brazza kuna okuta impôt kuna okuti nde bakokanga yo malamu mpo bayebiki aza étranger kofuta impôt soki epa na biso bato basanganaka na impôt na bapays mosusu on blague pas soki okimi na France kuna okofuta impôt biso kutu ya mo soki okimi okofuta ya bapays oyo kuna me bato mosusu neti baaméricain oyo bafrançais bapays mosusu omoni eza développé wana même soki ovoyage oke ailleurs numéro na oyo ya impôt ezolanda yo bayebi yo baza kolanda yo e na bapays nyonso wana balandelaka bato nyonso bafuta baimpôt peuple incontribuable moto afutaka impôt il a un mot à dire dans son pays il peut réclamer ceci cela parce qu'afutaka impôt ezofaire fonctionner mboka ekomi développé mpo na impôt na ye alléluia mais soki ofuti impôt te sukasuka bakokanga misala na yo c'est ça la conséquence Bible elobi à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu yesu alobi yango mpo na nini sur impôt abi pesa César oyo asengi pesa mpe nzambe oyo asengi nzambe mpe na église na royaume na ye aza na baimpôt na ye ndenge na mokili baimpôt eza ebele na église mpe baimpôt eza ebele ya les offrandes ya ndenge na ndenge mpe ya la dîme qui est obligatoire baoffrande nyonso moto akokofuta ndenge alingi au monde oyo babengi nani makabo oyo topesalaka babola to mpe makabo ya nini nyonso tout ça eza moto akopesa ndenge alingi sauf la dîme qui est l'impôt impôt obligatoire dîme il faut futa babi bien il faut kofuta na hébreu balobi balevi bazwaki droit ya koprélever badîme likolo ya bandeko na bango c'est-à-dire ils ont pris baza na droit ya koarrache badîme donc nde oza wana mosali na nzambe aza na droit ya koarrache dîme epai na yo wana elobeli mosusu arrache récupérer koluka yango c'est-à-dire eza lokola ministère ya finance na baservice na ye nyonso d'assiette baza kokende kosala recouvrement baza kokende koluka bambongo wana nyonso kozwa yango parce que eza obligatoire eza obligatoire soki tosali yango te tobuki mobeko ya nzambe biso mpe soki toteyi yango te tobuki mobeko ya nzambe parce que tofaire souffrir bino tofaire bisouffrir biso moko tofaire souffrir église na nzambe il y aura pas le développement epai na bino epai na biso développement ezala te bénédiction ezala te epai na bino epai na biso mpe kozala te parce que bible elobi na malachi boya na baofrande mpe na badini na ndako na nzambe mpo eloko ezanga te nourriture ezanga te so bosali boye nzambe akofungola baninisa na lola akosopela bino mapamboli donc so esami te mapamboli ekoya te to eza baprincipe ya nzambe so totosi yango te tozwa mapamboli te tokoma pauvre biso tokoma pauvre mpo tozolanda baprincipe te baprincipe ya bible fo olanda yango eza ya kokakola te me biso okoma okakola yango timi bakakolaka te nayebisi bino na mokili so ofuta impôt te so basali bakalkile sukasuka bakoya kosele entreprise na yo babotoli yo biloko nyonso nde meme na mokanda na nzambe soki ofuta dimi te ozala kaka ndenge moko wana mona oka na image wana ke bakoya kobotola yo mpe bakoya kosele okoma pauvre bakobotola yo nyonso ozalaki nango mpo ofuti dimi te otunanga bakobotola yango ndeni bible elobi vous ne payez pas la dîme, c'est pourquoi vous êtes frappé de la malédiction. Et Bible est une malédiction, on a Deutéronome chapitre 28. Ça dit, bateau, il y a tout ça principe ensemble. On dirait que vous bien.
Mais il y aura un temps où on s'en la compte, à la baby signoso. N'est pas il est tactique à Ghana, tika zo foutate, si ma moule va quitter l'io. Allez, to bandi, au fond, là, mon entreprise, on me connaît. Allez, bah, ça les calcul. Donc, je suis boy. Bon, je suis avec Nango, et quand tu as calculé, va bien ça, tu vas boto liao. C'est pourquoi pas ensemble, mais ensemble, boto la rende voilà. Abi, à ça, au temps où pepe blanc, nous sommes pour alors, biba, tu vas pouvoir piller ma bilo golayo. Alors, aux autres, la protection ensemble, du coup, misala nayo, misala mobile nayo, misala, aux autres, la protection ensemble. Parce que nous avons battu la sueur au nayo, nous avons repéré ce sous-souté. C'est pour moi, nous avons progressé et sous-souté. Nous avons progressé et sous-souté. Parce que place les plans bolés vendus, ton nyati ango. Et dim, on donne chaque jour. Et surtout ce qu'on reçoit, surtout revenu. C'est-à-dire, alors que nous sommes yamba, et alors que nous sommes reçoit, le la revenu, tu peux le la ressource, tu peux le misolo. Et ça va cabelio, et ça les yé na mumbongo na yo, tu dois enlever la dîme. Parce qu'un pote fout à la bilo rognos, net yo le logo aux tambola, aux en salaire, au sara musalate, au bingana na katanga impôt. Mais impôt bakata mikolo nyonso. Impôt bakata mikolo nyonso. Soko ke sombe lamba ye baka bakata impôt na magasin wana. TVA bazo kata yo mikolo nyonso. Magasin nyonso yo kota pona ko somba bazo kata TVA. Même lipo zo somba impôt nango déjà basi bakati. Lipo yo sombi wana. Boulangerie sali lipa wana. Atie prix à lipa, abatina prix à impôt. Tant que vous sommes au sombi galiba, donc au sombi au pes fouti pe au parc. Ozo ye bate. Oye ba to futa pas kwa l'état. Mais ensemble ozo futa te. Même moi na muke bébé wa botami. A botami bébé. Avant que toi botama. Bongo sale la ema, bongo sale le layette, bongo layette. Et loko nyuso ya mwana ozo somba, eza na impôt na kati ozo futa la ya bandi zo futa impôt na la bimina mokilité. Ah ben, ils ont foutu un pot. Au sommet, les pampers, ça fout un pot. Pampers, c'est au sommet, micro, soir. Au sommet, les lignes en Amérique, a foutu un pot. Mais yo, mon colo, ils ont foutu, oh, ensemble, ils ont foutu. Il y a César, ils ont foutu. Il y a ensemble, ils ont foutu. Or, tout ça, dans le royaume, il y a ensemble. Tout ça, dans l'église, le royaume, il y a ensemble. Il faut foutre pour sa bénédiction. Nayo qui goûte une déromoura, il paraît. Juif. Ceux qui peuvent la marquer, mon souci n'a habité. Balobi bango ba combien, même si on continue un restaurant, à sombi plat, il y a $20. À Kati, il y a $2 à Tikango à la Roya Ngote. À Foutidi. Et puis tout ça à Roya Ngote. Allié kako ya yi aliaki o wana tiki batu musu bato sa même ibeko ba koko la bango bazo to sa ibeko ba koko na yebi kala izalaka avant on lia to on lie fufu bo fubatie fufu aw okati fufu o soki pondo ezo memi mo pondo tie okati mo musuni soki musuni soki pio di soki nini o tie likolo okitisi na se obiwana ya bakoko. Vous savez pas une pratique voilà. Abi oya bakoko. Bantu bazo to sango. Bango ba mela masanga kati abi faut kata muto abwaki na se. Atie la verre boisson ndia sokoli verre abwaki nzoka zo bwaki ya bakoko. Ba mususu ba oba kufela. Asala ndengo wana atie alobi awapesa ndeko na yo akufi mwana yo akufa. Alia azanza mais yo ozo pesa nzambe te. Oh esengeli tolanda ba principe nyonso wana po tomona loboko na nzambe po tozala ba chrétien kolela te ya milelo te tozala pauvreté esengeli vie ya prière za makasi pe tozala ba principe ya kopesa surtout principe ya dîme. Ça non, nous avons fait ça, non, dengo lingi, mais dîme est obligatoire. C'est-à-dire, si on a dit chemise, c'est qu'il faut foutre la route dîme. C'est-à-dire, bon, et bima, il y a chemise. Les dîmes n'ont pas ça. Si on y a foufou, c'est qu'il faut faire sa dîme.
Pombongo sombeli fufu lié et seigneur qui dim nango ebima. Mabele seki babi mabele singele botambuma. Mabele singele produire. Bambuma yango wana. Et puis eza bambuma musu ba bengo eza bambuma oyo zo produire pour le développement na yo, pour le progrès na yo, pour le succès na yo, pour la makasi. Molimo na yo kola. Ozala un esprit puissant, une âme puissante, un corps à bonne santé. Pour ce molimo na yo, prière ezate molimo na yo za faible. Na oto lobao, ozala faible, mais si ka o attaquer, o bando attaquer ti yo ba obumisa partout. Et puis na bi rotique, ozala incapable de bengana ta molimo moko mabe, po bando ki matam pese ya pamba. Parce que vous avez à prière. Parce que vous avez à prière. Pero muso roro zoeza ya yo, mais ça bloqué quelque part. Kaka pamba boye parce que vous avez à prière. Mais là comme muso zoeza nini, ça dîme. Quand tu payes la dîme, ça mazo protéger yo. Et puis alobi, a protéger biloko na yo, a obundisa ba bundisa kayo. Quand tu payes la dîme, azo protéger na biloko na yo. Muibi akoya okota ndaku no tata ba yibe pa français ba yibi koto muibi ya ndaku na ote. Obela pa pamba te ba no obela pa pamba te parce que tu payes ta dîme. Même ça nzambe menga futa ka dîme. Non ba gizi msho sala ba carnet, bazala ba carnet, ba komaka di azo futa azo nzambe nga futa ka dîme. Mbana nga robela te. Na boy mwana nga kokufa te, na boy likambo ekosamela accident biloko pa me kokomela ngai te. Je paye ma dîme. Je dois la protection divine. Yo futa la dîme to ko réclamer ça me protection te. Tout ça berre, to réclamer ça makambo esengeli osengeli nango te. So ça va bien kitaba ndo kanisa batu musu ba bunoko ba kanisa te be noko. Papa ndo papola batu musu ebele. Oko sengeli oko za droso ti mbongo na banque yo ko réclamer mbongo na banque. Oza compte te na banque. Nakasi bako soyo onde balobaka na tifeli bana mufunga bana mubamba. Oko bima kuna ni bakangi batio nyololo batio singa bakena yo parce que oza na compte moko to ke quand même mbongo na banque. Muto afuta ka dîme ndako quand même protection totale, protection parfaite, entière, protection 100%. Yabo mo inayo, na batanda kunayo. Ko futa moko na zone. Ozo futa ba moko moko na zone. Nde oza na droit ya ko réclamer lipamboli. Yona ebise batiza mutu mususu ka fukami asambela pona bik. Azo senga bik. Asali 10 semaines azo senga bik ezoya te. Mais mutu mususu afukami pona osenga lopango. Kaka fukami boye lobi na tongo ba pesi yango. Batu mingi balanda ba principe ya Bible bakenda liboso makasi. Iso ngo sala ba principe te. Iso za chrétien moko kaka vide, chrétien moko penza oisif, question moko penza chrétien aléatoire. Chrétien moko ndengwana neti. Otunie, otelemela na wapi, otelemela na nini, oza ko agir sur quoi, et là on est en rotinda yo, on est en pesa mo makasi, on vivre, to pour continuer à vivre, to peux on sala ba faire, tu comptes sur quoi à éviter, ebika ke non na sambela, o sambelaka, o temi na verset ni, principe ni la Bible simbio, principe ni la Bible eza otambusa yo. Ata mon côté. Y'a te rappelle au sambela te. Moi bisi muta sambela o. Muta sambela zate. Ba tu mazuli aka munoko, ba aka munoko. Biba bi nzambe. Tango aseku si mabele. Abilo ko mabela libose sekwaka kufaka. E botaka mbuma te yango kufaka. Mais oyo e bota mbuma. Selon ba espèce nango. Oyo robot eza oyo robota te. Oyo kosala eza oyo kosala te.
Nzamba pesi mutu na mutu badon selon capacité. Nzamba yebi capacité na apesi yo don selon capacité na. Selon mesure ya kondima na ye. Po salela yango po ba teke o ba pesi nga na conseil na tete. Ye wa akela wa yebi yo. Alors tant que on sait quoi. Essayez de botter en bouma. Pour le coup, mon ensemble. Troisième jour, Bible lobby, Yesu qui soit sécu. Basio bakende kota la ye, na lilita, bakuti, bayena ba malasi na bango, baye po baya kopakola Yesu malasi, me bakuti azata sa sécu. Malasi na bango etuli. Eza batu mususu, ba lakaka nzambe. Eza nzambe binzambe toki na zui oyo nalia nani oyo nasala nini oyo nakoya kopesa mbale koya nakoya ekotula yo mko mususu oluka pasa kopesa ezomba bite tozwa susu te mukolo Yesu aza kotambwa na bomoi mwasi moko aye oba tozomoko mona mwasi andumba aye aokilitea tuti simbe na motema aleli masumu na ye abinkolo naza ya solo mwasi na ndumba limbisa ngai me nazokende kozwa parceke na epoke wana mboko bazali kobomba ngo na biloko des séries mususu même lelo mbongo babomba ngo na ba or na ba nini na ba serin batu mususu baza babiloko na bango ya bijou ba nini babombaka mbongo mpe na biloko wana même na ba banque so oza na or na oza na lingot d'or okoki etika ngo na banque eza compte baévalue prix nango seke bafongoleli yo compte alleluya bafongoleli yo compte okoza mpe eloko na monene me ebuka lupango okoki otika na banque bakoswa yango alleluya. Alors bango bazali kobomba misolo na malasi bazali na bavase oyo babengi bavase d'albâtre mbongo na ye nyonso azalaki ndumba atiaki na malasi na vase d'albâtre liloba etuti ye aleli masumu na ye na belibonza nini na baka kopesa motu oyo abikisi nga na masumu nyonso ake kozwa malasi wana nyonso ezalaki richesse na ye fortune na ye aye nango apasoli yango sopeli Yesu na motu panzi eti na makolo bapamusi ye na suki na ye alleluya oyebi ke bato ya mokili bamonaki valeur ya vase d'albâtre ya bango kutu koyimayima ya bango kutu Bible elobeli yango te sikoyo Bible ezokoloba koyimayima ya mutu oyo aza moyekoli na Yesu mpona koyebisa biloko ezalaki scandale neti lelo tomonaka scandale moto azwi lopango lelo monene apesi na eglise apesi alobi lipango ekomi eglise azwi mutuka apesi abi mutuka ekomi eglise omoni bato mosusu babie basiliki satana nde moto azosilika akokosala nde wana te lupango na ye kotika bana héritage lelo mutuka na ye kokosalela na tusa me ya yo nini alleluya bato nyonso bayimimi mwana mwasi oyo nzambe bakozazungoka boye wapi azwango teke apesi bango alobi bozwa boteka bota mbongo na kesi azwango apanzi yango asopeli yango Yesu na nzoto nyonso bien-aimé eza baparfum mosusu ozali nango baparfum eza baparfum ya $50 $150 $600 ezali awa plus que même ça omoni mutu azwi yango apompa yango nyonso mokolo moko eza parfum moko makasi otika obimi awa yango na yango me azwi yango nyonso asilisi yango po aza na mbongo bato
Aïna parfum na nyonso ya mbongo ebele pafa panza olikola ya Yesu Christ. Des milliers de dollars na ebiso ba calculer on se confie dans quelqu'un. Des milliers de dollars. Ba nyonso ba siliki. Eleki na o zache kutalobaki. Zache tango a Yesu atei. Zache simbami. Ebi am comprendre munela masumu na epeli feloneza ozela e. Zache bisi Yesu mokonzo kota ndako na ngai nakozwa bozwi na ngai nyonso nakokabola yango par combien 4 abina kozwa yango nonozwa bozwi na ngai bato nyonso mpo nasalaki bango mabe nazwi mbongo na bango nazosala bango fois 4 la restitution. Zache na mbongo na alobi bato nyonso abimi na libanda abibino nyonso boyebiki na zoba mbongo na bino ndenge mabe yaka yebisanga na kosongiselo yango fois 4 po Yesu Kristo akota motema na ngai nazobota mbuma. Ça c'est oyo babengaka le fruit de la repentance. Nazobota mbuma ya repentance nde mona mwasi oyo azobota mbuma ya repentance. Nani kati na biso abongoli motema akanisi eloko ya mabe oyo azwa ya bato tusa azongisi? Le fruit de la repentance. Moso na ina ngwa panzi. Bato nyonso basiliki, Judas basiliki. Abi asali mabe penza mwaso. Oyo malaso tukoko kozwa yango toteki yango. Tozwi mbongo ebele. Tokosalisa babola ebele. Ye azwi yango asopela yango nyonso mokonzi. Asali mabe. C'est une perte. Judas a bien une perte. Abi c'est une perte. Yesu Christo a talié. Vous avez des pauvres tous les jours. Et vous avez des pauvres, mais si vous avez des pauvres, si vous avez des pauvres, vous avez des pauvres. Donc ceux qui vous avez des pauvres, vous avez des pauvres. Mais vous avez des pauvres. Moi mwasi oyo asali ambome deja nzoto na ngai mpona moko aliwa na ngai yango moni na ntongo wana ya lomingo Yesu asekwi bamari Magdala baye na bamalasi mpo baya kopakola ye mpo malasi oyo ezali koambome nzoto. Aleluya. baye na malasi mpo baya kopakola ye mpo kor na ye beba te. Malasi na bango etuli baye kokatala bia nkolo ayebisaki biso ke mwana mwasi oyo ya ndumba oyo abongolaki motema malasi oyo asopelaki ye yango nde mbome nzoto na ye. Malasi na bango etuli mpe bamoni Yesu asekwi. Yesu asekwi lokola prémisse ya bato nyonso esengeli baseko basangola bomoi ya seko. Ebi bezo kotesa biso ke biso nyonso bato tondimeli Yesu tosalaki na ye nzoto moko na kondima na molimo mpe tokufaki na ye mpe tosekwi. Moko misato nyonso azosekwa biso ozosekwa na ye. Me sengeli tobota mbuma. Sengeli tobota mbuma. D'abord tobota mbuma digne de la repentance. Le fruit digne de la repentance. Bambuma bato bakotala batali comportement na biso babiki bato babongoli motema. Eloko ya liboso. Eloko ya mibale pour l'épanouissement na biso, prospérité na biso, développement na biso, lipamboli na biso. Tolanda ba principe ya Bible pour na to pambolama. Bato batala ba baza na nzambe. Ba Yuda o baza kolia même na restaurant allié akati biloko atiki moko na somme ya biloko abo kolia yango. Ils sont les plus riches du monde. Baza les plus riches du monde. Eza mutu moko taza mboko koleka ba Yuda. Na États-Unis d'Amérique eza ba Yuda bazo dondo baza likolo. Na États-Unis d'Amérique. Donc wana totiki na mboka na bango. Na États-Unis d'Amérique baza likolo bazo dondo. Soko ke na Afrique du Sud, les grands barons o baza Afrique du Sud baza ba juifs. Moi j'ai été au sillage de certains juifs. Mais ba o baza osomba diama wana nini na tika batu via wana. Baza la bambongo partout dans toutes les banques du monde. Ba grand baron. Mais siko Israël dans la zamboka moko mukie
aza encerclé par baennemi barabe bauti kopanza lisusu en États-Unis awa na Las Vegas bauti kopanza kuna 59 morts avec 523 ou 24 blessés graves. Mais na Israël esalamaka bongo te batanta na bango betango partout kumbe na France na bawapi bazobeta batanta ya ndenge na ndenge epa banani ba Taliban baarabe tout ça. Mais na Israël bazinga Israël bango nde mutu bazokufa bakoyele eloko na bango babeti bakanti peut-être baboma 50 juifs bongo kaka 2 juifs bakufi na ngambu na bango mawa baza bapays minene bazinga Israël mais bakoko kodétruire ye te parce que Israël loboko na Nzambe eza likolo loboko na Nzambe eza likolo mutu akodétruire yango aza te ata so boye na bombe botalisi bobeti Nzambe akolongola yango parce que oyo ndenge baza kotambola principe ya Nzambe baza bango moko jusqu'aujourd'hui baza la tête biso tozo ba grâce bango bao ba grâce te bango bazo ba loi bazotambola mpe na mibeko et baza une petite nation mais forte, plus forte. Baza na mbongo ebele koleka batu nyonso na mokili mobimba parce que bazo bota mbuma. C'est vrai kondima oyo bandimela Yesu Kristo baza nango te mpo Nzambe ye mobutu alongoli yango poso bango bandimela Yesu Kristo nde biso lelo totikala ntina te nde tokufa Yesu nga clôturé na bango mais faki bango bandima ye te batika kaka na mose na bango. Alléluia. Po biso bapagano nyonso oyo sedi biko mosu etikali tondimela Yesu nsima bango Yesu akozongela bango après. Alléluia. Po biso nyonso toza bikelemo ya Nzambe Nzambe moto akela biso. Alors ntango oseki Bible elobi tokomi ntango tondimeli Yesu tokomi bikelamo ya sika tolingi koloba nini tosekwi Yesu Kristo oyebisi Nikodeme moto okoki kokota na bokonzi na lola te soki abotami mbala mibale te. C'est ça la nouvelle naissance, c'est ça la récréation. Alléluia. Bokeli ya mbala mibale loko tokelami ya sika il faut tosala siko misala ya bato na sika tobota mbuma. La résurrection Yesu Kristo asekwi po alakisa kaka aza Yesu alingi alakisa misala ntango Yesu asekwi avant zonga likolo il a travaillé. Alléluia. Il a travaillé pendant 40 jours. 50e jour nde azongi comme Saint-Esprit. Alléluia. Jésus a travaillé. Abimeli ba Marie, abimeli ba to ba disciple Emmaüs atei bango, abimeli ba disciple nani, alakisi bango ba pota, a rassuré bango ka sekui, bokende boteya, il a travaillé. Nandenga Mathilde kolopona alakisa biso ke il est le ciel. Ciel ezaye, a Mathilde kolo ebisaki bango, mwana moto kozonga pa ya utaki. Ebisi bango na uti likolo, na kozonga pe ya likolo. Babieta mwana Marie azo mikosa abotami awa na Maria tozomona ya abotami awa azo bauti likolo. Alléluia. Baye koboma ye bamobaki okulusu mpe ake bakundi ye babimbe ye alobaki abutaki likolo azonga likolo tomona ye bakasike kokundo bakundi ye esili. Bien aimé bato bazokanisa ke yo suki wana azomikosa. Avec Jésus-Christ nous faisons des exploits et il écrase nos ennemis. Tokende de succès en succès, de réussite en réussite, d'exploit en exploit au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pote kolo sasa na biso abia kotika biso te akozala na biso tino suka na eteke tokangama na ye tosambela makasi tosala liloba na misala tolanda baprincipe na ye tomona loboko na ye. Troisième jour à sekui abimi
pona kokisa maloba ke akozonga ndenga awutaki ndenga ayaki. Ebi belobi batu bamonaki baye kolina batu so aza singa bamoni ye mapate fungwami asa nini amati azongi likolo bazaki. Il est le ciel. Azongi na ciel. Il est le royaume des cieux. Azongi comme le royaume des cieux. Il est la lumière. Azongi comme la lumière du commencement. Et aéro qui dans la Pentecôte, to bengi Saint-Esprit. Et sengeli Saint-Esprit. Ce que yambi ya solombouma na ye et puis ma bomo na yo. Le fruit de l'esprit, c'est la patience, bouma ya molimo. Patience, douceur, bénignité, amour, la foi, la douceur. Et ça neuf, alléluia. Voilà boumana molimo. Mais à part boumana molimo, dans molimo sont toyés, après ce qu'ils sont matabo, les dons de guérison, des miracles, les dons de la foi, les dons des paroles de sagesse, paroles de connaissance, les dons de miracles, les dons de discernement des esprits. Pardon, ils ont ébélé. Don de la libéralité, yako kaba, yabo yambi, hospitalité, yako yamba batu. Alléluia. Nous sommes essayés tout à l'issayango, pour te baso, tu allais bailler kolina Yesu. Pour bailler baso, tu allais bailler kolina Yesu. Essayez tout à l'issamakabo, c'est ça être ressuscité avec Jésus. Muto a sekuna Yesu Kristo. Akufa na maboko ya batute. Po Yesu a seku sibiso, asa seku akufa lisusu te. Jésus ressuscité ne meurt plus jamais. To seku na ye, to zali na ye elongo. To kosala oyo apesa biso le 120 kino ya zwa biso a décidé. Alléluia. Tolobaka to kosala le 120 parce que nzamba katela biso 120. Mais soki nzamba monike aza posa kozwa yo ndenga zwaki Enoch atali kamoni Enoch comme na perfection aza tuna tina tatikela ye mikolo mususu ya pamba nda retiré ye. Alléluia. C'est ça moi na nzambe moto kozwa biso na mokako longa biso na mokalo na yete na makasi na yete toza ya nzambe totikali ya nzambe tokokoba na nzambe de succès en succès de réussite en réussite tikete nzambe apambola biso.